Yoka kolela na biso e Nzambe Kimbangu, tofukami liboso na yo. Tala pinzoli na biso, tala maladi mpe bitumba, tozali se kokufa lokola banyama na zamba. Nzambe, loba mongongo na yo. Nzembo ya Yoka kolela ezwamaka le 8 février 2022. Ezalaka na circonstance ya accident moko esalamaka na Matadi Mayo ya courant, ebomaka bato makasi. Câble mère ekatanaka, ebomaka vraiment bato. Ezalaka le 2 février 2022. Alors ntango tokomi mardi ya le 8, mardi ya le 8, ezalaka nga na butu, nalali, nazomona biso nyonso tu tose retrouve na cimetière. Nazomona bawei nyonso oyo bakufaki bazolela liboso ya Papa Simon Kimbangu Kiangani. Do ezalaki lokola moko na moko azokosala comme poème moko boye, nde tosalaka bapoème, nde tosalaka na théâtre boye, tout ça. So abandi koyemba nzembo wana, nzembo ezoyemba, moko atelemi, abandi koloba maloba. Alors biso nyonso oyo tozalaki place wana na lie wana, papa journaliste, tolelaki mingi. Bawei bazoloba: "Papa, tala ndenge babomi biso. Papa, yo oza Nzambe, oyebisaki biso ngonga ya Satana esili, me papa, tala ndenge bato bazoboma biso mpona bozwi na bango. Tozoluka na pasi, toza na biso na force moko te, koluka na biso na pasi, kolia na pasi, bamaladi nyonso tu ya biso. Papa, tosali bango nini? Bato na mbongo na baréseau na bango bazokende kokota, bango bazoboma biso. Papa, tala bana na biso batikali." Ozomona bana bawei ndenge bazokangama na kolela. Papa, tokokaki mpena kosupporter te. Moto nyonso azalaki wana alelaki na ndoto wana. Ndi wana nzembo wana ezoyembama: Yoka kolela na biso e Nzambe Kimbangu, tofukami liboso na yo. Tala pinzoli na biso, tala maladi mpe bitumba, tozali se kokufa lokola banyama na zamba. Nzambe, loba mongongo na yo. Nzambe Kimbangu, tala pinzoli na biso, ata na kozanga na biso bazali kopoma biso. Loba e, e Tata, loba mongongo na yo. Tata, loba e, mokili mozwa kimia. Yoka kolela na biso e Nzambe Kimbangu, tofukami liboso na yo. Tala bisoli na biso, tala maladi mpe bitumba, tozali se kokufa lokola banyama na zamba. Nzambe, loba mongongo na yo. Yoka kolela na biso e Nzambe Kimbangu, tofukami liboso na yo. Tala bisoli na biso, tala maladi mpe bitumba, tozali se kokufa lokola banyama na zamba. kotinda biso ata na kozanga na biso bazali koboma biso loba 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 lobongo na yo na yo loba loba mokili mozwaki kaka loba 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 lobongo na yo na yo loba loba mokili mozwaki Nzambe Kimbangu, tala pisoli na biso, ata na kozanga na biso, bazali koboma biso, loba e, e tata, loba mongongo na yo tata, loba e mokili mozwa kimia. Loba e, e tata, loba mongongo na yo tata, loba e mokili mozwa kimia. Tata Kimbangu yolobaki ngonga ya Satana esuki bana ngonga oyo tozali ezali ngonga na biso kasi tala Satana abwaki mipepe na ye na mokili tozali se kokufa lokola banyama e Tata Kimbangu yolobaki ngonga ya Satana esuki bana ngonga oyo tozali ezali ngonga na biso kasi tala Satana abwaki mipepe na ye na mokili tozali se kokufa lokola banyama e tata mokili mozwaki kaka loba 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 na yo loba loba mokili mozwaki Basali na yo na lingomba, bazali konyokwama mpe kokufa. Satana alingi te basalela yo na solo, akotisi bokabwani, bandimi na yo balembi tata, tosengi na yo mokonzi ya bule, loba mongongo tozwa kimia. Basali na yo na lingomba, bazali konyokwama mpe kokufa. Satana alingi te basalela yo na solo, akotisi bokabwani, bandimi na yo balembi tata, tosengi na yo mokonzi ya bule, loba mongongo tozwa kimia tata. Loba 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 mokili mozwaki kaka loba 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 mongongo na yo loba loba mokili mozwaki Nzembo wana esalaki biso pasi na ndoto wana. Papa Simon Kimbangu atelemaki azotala kaka likolo. Bato nyonso bazolela. Papa, tala bana na biso batikali bitike. Nani akobokola bango na bozwi na biso moke moke? Yango nde tokobokolaka bana na biso. Papa, ozotala kaka Satana ndenge azobomisa biso boye. Papa, loba mongongo na yo. Papa, kata mokano, bana na yo basepela. Nde liloba ya suka ya papa alobi boye: moto nyonso oyo azali kosala boye mpo na bino, nalingi napesa bino ordre ya kosala vengeance, ya kozonga na mokili. Bokovange contre bango, alors bakoluka nzela ya kokimela. Ntango papa asengaki yango mpe na fete ya jeteki, liloba wana kaka yango alobaki. Donc place navandaki, nabi ah, lilobo yango papa abimisaka yango kuna ntango asengaka yango. Voilà, papa journaliste, ezalaki nde bongo. Ntango nasutukaki, napongi na mai ya miso, nalamuki, nabandi oyemba yango, na enregistre yango, na arrange yango kitoko, naye kotindela yango papa Frank, moko kati ya badirigeant na chorale ya Niangala. Bazalaki mpe na posa nzembo moko ya mabondeli. Napesi bango nzembo wana, bayekoli yango, bayembi yango na centre d'accueil. Bapesaka bango mpe programme moko ya feti moso, nabosani te, na centre d'accueil bayembaka yango. Nde chorale centrale mpe asengi mama Lisi yekusango na kati ya chorale centrale. Donc ezalaki bongo. Ata molai ya ngombe ekoki komina yango te, liloba lya Nzambe. Bakokundaka yango na kati ya mabele te, liloba lya Nzambe. Bakobombaka yango na kati ya monoko ya moto te, ezali liloba lya Nzambe. Ezali koteyama kati na bato na ye mpona basepela.